Onga nani zonga na Kenya kama bilamba eza ya yo te comprendre. Wasu nani? Onga nani zonga na Kenya makambo ya bilamba eza ya yo te eza ya biso leopard. Bilamba na yo luka naza. Yo keba ta Kenya zongo bokola famille. Mama bilamba okoka te taino wana Michelin. Ouais, arrivé ya ya vie na biso des fois ezalaki bien mpo na makambo ya musique mais mpo na makambo ya bilamba te. Moto akoya na loyenge na makambo ya sape tokodeboulonne parce que nous sommes très très sévères na makambo ya bilamba. Donc tokenda poto tozonga tolingi ozwa mpe chance ya kokima mais tozonga mpo na kovaloriser nkombo na biso Léopard de la Sape. Vous serez crucifié, toi, Papa Griffe, crucifié, lapidé, 50 ans de prison, ni à manger, ni à boire. Salut tout le monde, ceux qui nous suivent partout dans le monde, c'est Congo Suisse TV, un vrai site dans un vrai monde. C'est toujours moi, votre star, Iguette Ntumba, la mignon du Seigneur. Na mesana kobenga ye mwana musala ya micro quoi. Na kati ya Congo Suisse nde makambo avec votre émission Savoir Plus. Lelo na kati ya émission Savoir Plus to na site na bino bolingaka mi Congo Suisse na sili koyamba to to sili koyamba ba les grands japonais ba grands sapeurs na kati ya Congo oyo bakangi tout kin tous les 24 communes na kati ya Congo Kinshasa, groupe Léopard oyo balobi ke ya maître Didoda oyo azododa bango nyonso, oyo asomi mwa yoji na ye ya ngwanzu, ake abeti mwa cachet moko na gambela ye nango, abeti mwa nini base Weston moko ya tombola ya shisho, alobi ke nga grand sapeur te, basapeur nde bango oyo. En tout cas, gouvernement botala likambo oyo nde bayawa tosala likambo to baopalola na micro la mignon du Seigneur na opase micro na nga na moko na moko aloba mpe asakola bango basakolaka nde mpona bafaux sape oyo ekoti na kati ya makambo ya sap. Bonjour papa. Ouais, merci. Il gets to ma belle fille, Babi Cheroyo. Abotama bongo, abotama kitoko, donc nzambe asala bien quoi. Donc rien à commenter, eza léopard de la sape. Ce sont des jeunes qui luttent contre les antivaleurs. Ce sont des jeunes qui luttent contre Kuluna. C'est nous les sapeurs, mais nous sommes des produits non exploités. Donc toza kosala fierté ya sape ya Congo, kovaloriser pays na biso quelle que soit la conjoncture, mais tozalaka wana, toza kodéfendre image ya bavieux bokul, bakula mambo, baservos lenganse, bapapa Wemba, bakester emeneya. Donc biso matutu toza badescendant valable, comprendre. Ah, onga nani zonga na Kenya kama bilamba eza ya yo te, comprendre. Wasu nani? Onga nani zonga na Kenya makambo ya bilamba eza ya yo te eza ya biso léopard. Bilamba na yo luka naza. En tout cas, merci. Namoni na ngambo na ngai gauche, namoni tosala mama babi basi mpe bakoti makambo. Biso kanisaka bamibali, mais bamama mpe bazali. Donc tozotuna mama na biso aza nani na kati ya groupe Léopard la Sape. Bonjour mama. Bonjour grande dame. Mama, kombolo nani mpe oza nani na kati ya groupe Léopard oyo? Kombo na ngai chiffre tout fait nombre oyo Lacoste ayemba, mais eloko moko nasepeli na yo vraiment, en tout cas namoni nakoti awa, namoni chaîne oyo ezovibre et puis ce que je peux enjoliver, il y a des qualités ici, hein? Et puis je vois que non, il y a aussi des lumières qui frappent et puis un grand homme qui brise, qui frappe aussi. Hein? Bon, les mots me manquent d'abord. Mais dès que je m'habille ici, en direct de London, oui, en tout cas. Sans oublier mon ami Aminata Makangila et Mike Mosisi. Ah, en tout cas. En tout cas, merci maman na biso chiffre babi. En tout cas, vraiment, mama chiffre nde makambo. Babi léopard la sape nde eza nde makambo na kati ya Congo Suisse. Tema naza mosika papa kozwa micro se présenter. Mwasi aleka baniveau, mwasi abengana bangungi na kati ya ndako wa baoyo bayebi nga te. C'est bien moi, Maya Maya, aéroport international ya Brazzaville. Deux fois te mami mama bilamba soko oyebi yango te, vandisa famille. Tala niveau badisquare te ye oyo Fabrigas asala elingingi ya pamba ye bakabelaka bilamba na nzela. Ngai nayeli ye mobimba yango euti poto eye oyo badisquare takanda. Donc rien à dire, rien à commenter. Équipe nationale bino bomo ozomona mise en place. Toyesaki bino sira nazalaka na ebale, mazalaka na piscine te. Wa yo moko oyebi le grand journaliste bafandisa famille mpo makambo bilamba tala nde natelemi na barei babibuti oyo 3 parcelles na Miami deux fois te eh, Donald Trump ayebi les habits c'est trop cher eutaka kuna bayebi valeur nango bien te biso moto valorisaka yango wa oyo eza badescendant valable ya leve ngachi papa oyo batikela biso makambo donc bango tu bakufa na guerre yo keba moto ya kenya zongo bokola famille mama bilamba okoka te taino wana michelin. En tout cas, vraiment merci. Nayebi te moto ya Kenya wana bozoloba aza nani. Mpo nga nayebi nanga moto ya Kenya eza defao hein? Mais selon nde bozolobela yango moto ya Kenya wana tolobela nani papa na biso. Mpo na arrivé ya defao ezalaki nde na matoi na bino ntango boyokaki yango. Ouais, arrivé ya ya vie na biso defao ezalaki bien. Mpo na makambo ya musique mais mpo na makambo ya bilamba te. Na ndenge nini? Oui, vie alingi okota makambo na fenêtre. Toyebi se yaka na porte tomona. En plus mpe bilamba azolata eza ya basi de deux vieux nayebi se bilamba napesa naza donc tellement bango bato ya minene balata. Ça c'est léopard de la sape. Blague te tokenda ba poto pona makambo ba jobu. Ba passeport ezali. Nous sommes des sapeurs complets. Visa ya Paris. Visa France. Makaku na saki te. Ba Gabon ezali awa, ba jobu donc. Un passeport, il faut avoir visa. Quand on parle de la sape, on voit léopard de la sape. Donc biso tokomisa yango boulot. Moto akoya na loyenge na makambo ya sape tokodeboulonne parce que nous sommes très très sévères na makambo ya bilamba. Donc tokenda poto tozonga, tolingi ozwa mpe chance ya kokima. Mais tozonga mpo na kovaloriser kombo na biso léopard de la sape. Bato ebele omona bango balobela bilamba wana, ce sont des cowboys fatigués. Les kuluna fraudés dans la sape. Les voleurs fraudés dans la sape. Neti ndeko na biso mombele wana tobengana ye. Neti na ndeko mombele wana. Il était militaire. Papa, oh, papa Griffe, on a rassé papa. Kobenga ye Griffe te. Griffe ni asala. Papa Bangi. Madani Mwenza Libulu. Madini Mombele Mwenza Libulu. Ye komela mungulu na bangi. Oyo eza makambo ya bilamba, tala bilamba oyo. C'est Gianni Versace. Bilamba musée. Lipa kanga journée. Tala nanu. Bana Switzerland boyebi makambo oyo ba mama na nga bomoko. Mama na nga José Basaki Luzizila Masengu mama présidente. Fabrice Mubiala, Papi de Berne oyo ya Sandra Love. Ça c'est César Pasioti. China se. Yaya, bilamba oyo vomeke bokola bana SS. Komeka bilamba bilamba te eleki bilanga na pasi. Vous risquez de mourir pauvre dans votre vie sans construire une maison, sans construire rien à cause de cette religion. Attention, attention. Le poisson est dans un aquarium, bon à voir, mais pas à manger. Ba bilamba misusu baomona oh, bon à voir, mais pas habillé. Ba pecho baolatisa bato na ba kato luvwa. Toza na kanda na bino mabe. Tala degré. Passeport ezali, bientôt tozonga poto bana Paris. Paris ekokoma Paris foot. Londres Londokas. Canada Canada pire. Belgique Bella Bella Bella. Toza na kanda na bino donc. Merci vraiment. Merci merci en tout cas bamba yoki aza monter. Tango nazomona namoni yo na visa ya Jobu nakanisi ntango nazalaki na Yoville. En tout cas, je te salue mon vieux Olivier Kande. 25 ans de métier babi vieux azokata mindele basuki kuna mystique na kati ya Sandton City vieux na nga Olivier Kande je te salue mobali ya, ya Lorette en tout cas ba gros bisous vieux na ngai bisika ozali nzambe alola pambola yo nake na papa papa tonte ba papa na biso biloko obeti kombo nango ni vraiment ni Ouais, merci vrai chéri. Il gets tout marin à commenter. Dès na telemi pe na boye. Couleur à Congo, couleur à pays. Na se et la Gulf Weston à Bavette, couleur à drapeau Congo. Match na beti eza Y-3. Cameraman Bendango. Y3, Y3, Y3 Yoji. Irène a commenté tina na betirette nango. Y3. Kosimba za Calvin Claire. Calvin Claire Jean. Licha za Gianfranco Ferre, couleur d'été. Couleur d'été, couleur ya Orzerte. Donc premièrement merci à trop. Premièrement merci à trop na président na biso Etienne Kisekedi na ndenge gouvernement ya sika ebimi na Congo. Etake mpe peuple congolais, etake sapeur aza congolais, nous sommes des produits non exploités. Lelo oyo toye kosilisa to ya kuluna ya délinquance, tovaloriser mpe sap na Congo na biso, mais nous sommes négligés. Tokosenga ke lelo na gouvernement na biso ya sika, ndenge bimi boye na président Fati, na mokonzi na biso Vital Kamerhe, le pacificateur, papa oyo akimaka classe te, moto ya mayele. Lelo mpe biso basapeurs tokóma na bureau na biso, na siège na biso basapeurs. Wana eza wapi? Na commune nini bureau yango? Te, lelo soki makambo efandi kitoko, degré gouvernement na biso sika ebimi, président sika, makambo ya sika. Saut de mouton. Saut de mouton eye yango. Tolingaka lelo soki mboka efandi kitoko, ata ligale oyo esalaka Ferre ekóma na Kini, ata mese Yoji akóma na Kini, comprendre? Nayoki lokola babi ligal, ligal esalaka Ferre. So ligal, ligal nini wana, papa? Tolobi lelo soki makambo ekomi kitoko na pays na biso, degré gouvernement ya sika ebimi, na ndenge tosololaki projet na bamindele na France avec Jean-Charles Castel de Bajak, lelo oyo contrat mpe ya bien eya na Congo, ligal mpe ya Yoji ekoma awa, parce que trop de kato, trop de wenza libulu encombrement ekoti trop. Yango lelo mpe togarde, tozwa moyen financement epai ya bakonzi ya mboka. Biso léopard tozwa mwa moyen na biso mpona kocadrer jeunesse montante, mpo lelo na Kini to ya bajeune ezaka bakuluna, koyibaka tshombo, kobetaka machete, kobotolaka. Mais biso basapeurs toza bongo te. Nous sommes des produits non exploités. Yango bakonzi batya biso poids. Papa na biso Vital Kamerhe atya biso poids, bamama na biso bawivine Moleka, l'impératrice, batya biso poids, comprendre? Papa Gentini Ngobila Kin Mbaka Kin, Kin Bopeto. Lelo sape ezali sapeur, ozolata forme, mais olalaka wapi? Il faut propre ezalaka. Omeli sucre, ozwi kopale na yo, obwaki na poubelle. Po sapeur mpe aza utile na société, parce que toza baparent, pardon. Banda vieux Bokul akufi, banda Emene akufi, ezalaka biso moko kaka ekulusu wana ya okendaka tiki kwiti. Tobundi trop na makambo oyo. 40 ans ni payé, non payé, 40 ans d'expérience, tozalaka bafonctionnaire, mais na kati ya sap. Lelo oyo sikoyo tolingi ke biso moko tokutanaka na bakonzi wana, tokotisa projet memo epai ya gouverneur de la ville Gentini Ngobila Mbaka, po ça peut comme valoriser, ocomprendre? Toboyi mutu moko boye autaki na Kenya, bu aye cope na ye moko boye, basangani na ancien militaire moko boye, bakende chez bakonzi, bazwa mbongo ya basapeurs oyo bazosouffrir de jour nuit. Maman, vous serez crucifié, toi papa Griffe, crucifié, lapidé, 50 ans de prison, ni à manger ni à boire, parce que biso toza bacongo, bavrai congolais, bavrai kinois. Mais ye bazala congolais, akinois mpe. Bakinois mosusu mpo bazali basalaka fierté ya Congo te, mais biso tokende na bapoto, tokimi te, toye ni papa ni mama. Yo moko sapeur ocréer relation, il faut savoir créer. Biso tolingi lelo oyo bakonzi bayamba biso basapeurs. But na bino ezalaka nini? Papa Kamerhe aza mpona bacongolais tout, aboyi congolais te, c'est le peuple d'abord. Na kati oyo te, président Kidoda, Kidoda na Jobour na Kini Malebo, tobandaki koleka na sista na ngai Lidia Bongabonga, molongani ya papa na ngai Didie Mbayo. Bango mpe baza na bord na bango mpe eza na Yoville wana. Na bandaki koleka na kuta, bosala discussion makasi na Karine Mokonzi. Ezalaka vraiment nini liboso ya Kini Malebo wana? Ouais, merci vrai chéri mpo na parole na yo. Omoni petite petit wana Karine Makwanza, tozwa ye na coin ya Niangwe, atumba Thomson solaze ya mbisi na nzoto. Moi, je suis le capitaine de l'équipe, mais olobi nini? Akanga suki ya maboko. Moi, je suis, moi je suis le capitaine de l'équipe, mais président ya groupe, c'est président Mose Bilele, c'est lui le président. Nga nazala adjoint na ye, totravaille na ye en collaboration avec masa na biso Gilele Emporio, direcap na ye azali. Moni makambo biso toloba oyo, TV ezalaka jamais radio. Tobundeli sape trop, totravaille na honorable Zacle, bareligion kitendi, mais qu'est-ce qu'on a gagné? Rien. Mais alobaki bino boza impoli. Zacle aloba boza baimpoli, yango alasha bino. Soki biso toza baimpoli, ebongo ye kofinga bakonzi ya mboka? Biso tofinga bakonzi jamais ya mboka, mais tolingaki bakonzi wana mpe batya biso kaka poids na financement. Tocréer bureau na biso basapeurs, tocréer siège oyo tobanda koyamba sapeur trop, mpo bakuna mpe bazali ya, mais kuna mpo aya kota na sape, il faut azonga classe. Omona, omona aveugle aosenga na en pleine boulevard, esika mutuka eleka na mbangu. Soki akufi? Ayaki ndenge nini mpo akoma esika wana? Yango tozosenga kaka nde soutien. Gloire à Dieu, tozwi président sika, makambo ya sika. Tolinga lelo Congo na biso mpe échanger degré. Torêvaka baJobourg, baParis, baSuisse. Lelo mpe Congolais mpe aye atonga na mboka na ye, investir, atonga. Biso mpe basapeurs mpe tosenga ke soutien ezala, tosala bureau na biso ya koyamba bajeunes oyo babanda koya na kuluna. Tozwi ye, tokotisi ye na classe, classe aleki na délivrance. Bo ebele mpe baza basorcier. Oui, toza trois sorciers: petit Tuna, petit Ekeko na petit moko boye biboya boye. Ce sont Nde boyebaki baza basorcier? Bapasa na délivrance. Na adélivre bango? Comportement, tokei église, babengisa biso, basalela biso prière, bango misato bakweya. Yango lasike baza bandoki. Bazoloba, bazomanifeste: nabimi, nabimi. Nani abimi? En tout cas, Léopard eza makambo awa vraiment. En tout cas, maître John. Kwanja tosala nyonso mpo kende poto. Où est le mal? Balakela oyo mata avion te na vie na yo, tomema o Jobu. Premier voyage. Premier voyage na ya vie, tokata lien wana ye na Ken Piana. Lelo bakei, lelo deuxième poto, akei nzela désert, désert de Sahara. Ala wala nani? Karine arisquer na désert. Soki chameau te? Soki chameau te, makufi. Mais na mawa na Nzambe, miséricorde, petit akei, héritier atindeli ye mbongo ntina désert. Afingi so héritier. Tala sikoyo, ofinga Gogane. Oya bebana bebana bato boye mpo na ni vraiment? Fête héritier Wata, vendredi oyo fête na ye, nous sommes invités, Léopard de la Sape. Petit wana aza na lien, lien familial. En plus mpe azalaka mwana papa mokonzi te. Ah bon? Enfant adopté, toyebi ye bien, c'est un enfant adopté. Mais yoyebi kaka kini, tozipaka makambo ebele. Toza na posa jeunesse adiembela sova. Bato babetaka bingo, babima babolele. Biso bato tolataka bilamba, topakola bapoudre na baavion, tolia malewa avion. Donc ça, c'est l'équipe nationale. Olivier Kande, oyebi makambo oyo, lipasa bambongo, Blaise Kalachi. Dide Chombo. Dide Chombo, petit Jésus, Tuso de Wolo, oyebi makambo oyo, Poison Kasereka. Karambongo. Karambongo, machine ya mbongo, Matata Ponio. Bato oyo nabwaka bajobu base na ngai na kati ya Times Square, base Matonge. Donc maître Buzu, maître Tchenche, maître Miyake, babi Debel, Debel Bijongul, bango nde basimbi makambo na oyebisa yo. Maître Raze, moto epela, omoni mission tobeti na yo, planète Terre eningana, planète Terre eningana, mpo todévoile. Ezala na bato misusu balataka na poto, ce sont des acheteurs des habits. Ah bon? Ce sont pas des sapeurs. Na ndenge nini? Acheter les habits, ce n'est pas être sapeur. Pour la sape, les seuls amis, tes compagnons jusqu'à la mort, c'est la sape. Mwasi, mobali akokima oyo na libulu, mais sape ekolanda ntina lilita. Yango omona bato misusu bokola nango mabata, bokola bapetit poussin, bakola, bakoma ebele. Kolinga okoma sapeur te, mpo sapeur moto adesertaka te, elandaka motu ntina cercueil. Alataki nini? Bakundi ye na nini? Mais ntango ozobwaka baveno na kati ya Times Square, obosani El Chicago. Ntango namona El Chicago na Times Square, El Chicago, vie nanga Kennedy, bango nyonso bato ya Jubek quoi. Namona balipasi ya bambongo, bavie nanga basoutenir nga makasi mpo lelo nakembisa mosala oyo. En tout cas, je te salue vraiment en passant, papa na ngai Jimmy Kabengele. Ok, tokei na mwa gauche, topemisi bino mwa moke. Tokei na gauche na nga, bamama, bamama e nazwi bino. Mama yeyo, mama pasola nde micro ya la Mignon du Seigneur mpo toyoka oyeli biso nini. Mama pasola, koyoka soni te, parce que balobi awa. Karine Makwanza. Yo lobi nini mpo na Karine Makwanza wana akoma ne mwana mosala ya ba musicien balobi akoma ne donne donne lipesi te lie te babi eza ya solo mama loba. Mais mpo na nga nakoloba eloko moko nakobakisa kaka mpo na Karine Mokonzi na français balobi dissiper les écrits mpo na ye déjà aza côté aza part parce que tokobenga ye aza être moko invisible na microscope ou quoi, azotumola ceinture. En tout cas wana vraiment eza mawa trop trop trop, parce que trop parler peut tuer. Lolenge nayokeli epa basapeurs ya Léopard, mais en tout cas mpo na ngai, en tout cas là je donne ma langue au chat. C'est regrettable kodénigrer mutu ntina niveau wana. Mama, soki omoni moyen te, en tout cas luka ndenge kosenga bolimbisi, mikitisa, parce que na Bible balobi ke non, l'humilité précède la gloire, les linges sales se lavent en famille, Dieu résiste aux orgueilleux mais il fait grâce aux humbles. Mapeka mapeka, keba okokoma porte-manteau. Bamatisaka toujours forme likolo ya mapeka na okeba mpe baforme mosusu baomatisa baforme oyo eza inachevé. Attention maman, hein, basapeurs ya Léopard, les sapeurs ont dormi là-bas français, keba. En tout cas boyoki mama na biso Chiffre ndenge akebisi yo Karine. En tout cas ezanga te, eza mama Chiffre. Toke na nga bapapa na biso, nazomona papa ensemble ozolakisa oyo namonaki Fabregas asalaki yango clip. Oyo eza original to eza ya pirate? Okozwa micro yo moko oloba. Wa bana poto bayebi niveau bilamba oyo osalaki pirate, mais dana atumbaki yango. Bilamba eza ba disquarette niveau modèle 2021 2022. Fabregas alataki pantola pamba. Heureusement bato mitema malamu bakabeli ye bilamba yango na nzela. Oyo ya biso toza na bandeko na poto comme moi, j'ai Fafa Elenge, béton na béton, mama Ide Elenge, mama Janine Elenge, mama nanga Germaine Nzamba Château Rouge, mama Ekila de Lille, Jeko Susu Mpela Bayekola Gislin. Tala niveau baforme oyo otindeli ngai mobimba disquare elingingi ya pamba mama. Donc oyo soki oza na bafamille na bana poto te, evandisa famille so mpe na famille na Ngola, zela kuka na gaivota. Biso toza na bandeko na poto. Tala bilamba ndenge ezoya. Ouais, deux fois te oyo ezali commando parachiste de guerre, moto abunda nation quatre nations. Tosalaka fierté ya drapeau. Baoyo wana bakima baexilié de forme. Papa, bana azonga ndako ya yo, otiki bana wa yo, nani akobokola bango? Mama, forme eza ya yo te. Tai wana kende opesa naza naza moto akolata bilamba na yo. Léopard de la Sape, tozala bataya bamannequin. Tala boro na se soza comme trois parcelles na kota Miami wana. Oyo Donald Trump ayebi makambo mpo oyo mpe aza sapeur. Donc mare na biso, rien à dire, rien à commenter. Congo Suisse TV, émission le plus suivie de la terre, émission na badessin animé balandaka yango. Echicho echicho, Léopard de la Sape, you you you, I don't you. Mikolo tomo otonga chaîne oyo na anglais, shoot for you gave me you you YouTube. Donc rien à dire, rien à commenter. Bana poto, bana Londres, bana Suisse, bana Brazzaville, bamboto na bino. C'est bien moi Maya Maya, maître John. Tala bilamba otindela ngai babi montre oyo oyo demi passé na bibwa deux fois te. Baza somo, mais eloko ezokamwisa nga te, monaka mpe na sapo ozalaka na bataille bongo. Sikoyo yango ya Defao ndenge komi monene bongo, eza mabe to eza malamu? Na taille oyo Defao akomi nango na azolatela biso bachaînettes ebele bongo, eza mabe te? Ouais, vie topekisaki alia ngulu na épinard, alingi ngulu na épinard. Ozalaki wana? Oui, na Keni alambaka kitoko. Itolia liboko ya Defao. Alia te. Eh, yaya, bino bolambaka te. Taka yo amwasi molamba vie Defao alambela yo, olie lelo olobi okomi monene. Me babiela Kenya kuna alambaka te, mais aza boss nde toyokaki. Wapi? Na Kenya. Akone pas demander boss nini, boss alambelaka bato. Tala, ça c'est Léopard de la Sape ya mama. Les conséquences sont réelles. Vie toyebi te okimi bana ba yo. Papa zonga na ndako ya yo. Ayemba musique na big star. Tala kanda tokomi nango yaya. Niveau tokei esika towuti na bango na place tozokendele. Tozokende wapi? Les seuls bateaux batiaka propriété na mboka c'est nous les sapeurs. Aujourd'hui oh, balobela kin bopeto. Kin bopeto même moralement. Même à les habits. Toza partout. Tala neti ba biloko tobeti. Maman verset jusqu'à l'intérieur. Tala. Kin ya lokola terrain milangi hein. Obeta siko poto mikie. Okotya bi ndenge nini? Tala niveau na mboka na biso. Mais biso tolata koleka ba parisien, bana Belgique. Bakonzi ya mboka botika biso te. Nous sommes là pour tuer Kuluna. Nous sommes là pour tuer délinquance. Chasser, lapider. Tala degré lamba reto vexo. Jean Musenga le disciplinaire. Maman bilamba ezolata makati libanda. Si tu n'as pas de famille en Europe, zela na mboka olia surtout na Bandundu bapesa mikwati mikungu tokie na yo na Kasai bapesi yo matamba lia mpo bilamba oyo yaya etika bato bampiaka na vie ndeti nani atikala mpiaka vie de fao modogo lisusu batikala batikala ba exilé papa griffe kotangaka ete na makambo ya bilamba kotangaka ete il était militaire à l'époque de président Mobutu Ibu oyeba Ibu nayeba Ibu eh, oui il était Ibu soki okende ndako nde okomona ba indice militaire ah bon omona ba bayonnette ba kraka akala grenade mwa bomba litela kaka babomba otumba mpila me bana nde baleka na tv bayaka mpe na émission balobi eko papa griffe ye alataka koleka bino ba léopard bapatola minene wana bapatola vie kale jeff tala no papa griffe forme na ye tala forme na ye aza saper te yaya ntango toyaka na baparis wana tolia na bamindele bonjour qu'est-ce que tu veux manger en français tolia biloko na français il était où lelo papa griffe papa moi j'appelle papa bangi va fumer le mungulu mpo oyo eza niveau na yo te papa chéri binadama moto pamba njamba yo jibivo papa na bram piana papa na soraya na daida oyebi makambo junior Oyebi makambu oyo. Guilain Milambu na kati ya Paris. Tala degre ya bilamba oyo. Siko couronne otiela mutu nani apesaki yango? Vie mutu alati yango na Zenith te. Nini ya mabe nga nasali ye. Sapato ya papa Kengo oyo na Senat. Yango oyo olati? Yango oyo. Ah, bino bokosa biso te. Yaya. Beta na internet. Nga toya na tembe beta Google. Beta Google. Ok, Ezekiel Ntumba beta na Google tota na chaussure alati Ezekiel Ntumba beta. 00 César Pasioch. Oyo olati oyo. Eh. 00 César Pasioch ebima na internet. Yaya. Les habits portent avec l'élégance. Ça montre le signe de l'éducation. Makambo oyo bakonzi ya mboka nde gouvernement ebimi. Bazwa biso en charge. Shege akoma olata danger. Na ndenge nini? Tokata ye suki, tozongisi ye classe. À part la SAP, nous sommes des diplômés. Hein. Andeki mbuta kuta koka te yo okoka ngo. Non, c'est stratégie. Maintenant, c'est le temps de gouverner Gentiny Ngobila Mbaka. Ngobila. Chaque chose a son temps. Biso po to cadrer jeunesse. Eza te po tobetaka bato. Tobeta nani? Ok papa namoni ngo bakisa maloba mpo na mama papa ya griffe na papa defa ozoloba ni mpo na bango mpo bapesi yo kema danse na minute oyo mpo so olongole kutu veste alataki na aéroport babi yango eza ngbanzu babi alata robe basi donc yo mpe président papa soki président soki defa bongisa mpe elateli olati bachenete ebele lokola bambwa Ah, ape na okamwa eh, papa loba. Maboko. Lokola ke bunda. Ouais, vrai chéri, beaucoup sont appelés, mais personne sont élus. Babengami ya religion qui tendi. C'est moi, japonais, qui doda. Le fils de Weranson, Igwe, le roi de la forêt, bientôt formidable Zoya. Vrai chéri, omoni biso, toza ba, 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 ba soda oyo, Toza ko défendre bendele ya mboka, memble, drapeau. Lelo tokomi soutenir par bakonzi na biso ya Congo, soutenir par Jean Gentiny Mbaka Ngobila, soutenir par Papa Viter Kamere, le pacificateur, soutenir par chez Mama Wivine Moleka l'impératrice. Donc biso tolingaka te bato basi bayiba œuvre na biso oyo eza œuvre d'esprit. Œuvre d'esprit basakanaka nango te parce que biso toza na cope mosusu te à part la sapologie. Eza le seul art oyo eza kofaire voyager biso na baparis, bajobourg, baluanda, babrazzaville. Toza mpe kokende kokopie oyo tomoni libanda. Dans la sapologie aussi, il faut savoir bien habiller et tricher aussi. Namoni babrazzaville bakende na style français, nazwi mpe style français na bango, mais biso toza na toute mode oyo tosangisa na Congo. Toza limité te. Style écossais ezali, style japan ezali, boye longue boye, extravagance, d'autres des choses base kufu weston bien cacheté na se, couleur ya drapeau ya Congo, couleur ya mboka na ngai, weston, couleur ya drapeau ya drapeau pays. Litchi a été, c'est Gianfranco Ferré. Tu peux lire, hein? C'est Ferré, hein? Omonaka litchi mo o te atangisa griffe te yeyo. En tout cas, makambo eza ebele vraiment. Congo Suisse eza makambo. Maître John, oza na problème. Vie na ngai Olivier Kande, ozomona leki na yo awa. Propre Olivier Kande, 25 ans de métier, triangle essentiel na kati ya Santon Thierry Mwaka, hein? Masala nga Roveli. Héritier Kande mpe obosani ye. Héritier Kande na minute so aza na Angleterre. Héritier Kande Makonga, napesi ye mbote. Napesi bafani na biso ya Léopard ya Paris, baoyo basu. Bakoma ti na baparis bino. Mama, on blague pas. Omoni bapasseport awa, oyo eza religion na biso, parce que la SAP, c'est la religion comme d'autres religions. Vous pouvez avoir autant des habits, autant de parcelles, autant de voitures, autant de costumes, mais si vous ne respectez pas l'harmonie de la SAP, la Bible est homo, carrément vous allez crucifier comme Barabbas sur la croix. Asengaki Nzambe grâce, mokonzi ata ozongi na mboka na yo, kanisa ata ngai. Talaka moyibi babeta Yesu matolo, akota lola. Nga mpe nabeti grand prêtre ya mokili oyo, Nzambe, le premier créateur oyo asala bilamba, asala bafleur, alatisaka makasa, alatisaka bandeke eya Nzambe. Tu wana oyo otangi baza bapépinière, bato azolamba 5 ekola fufu, alie, aye monene. Biso bongo te, sapeur abatelaka tai comprendre. Bambote na ngai epai ya Bubule Lito Moleka na Paris. Tozalaka koli na biso eya mama na biso Wivine Moleka l'impératrice, mama Lukunga. La volonté de servir. Japonais. Queen. Ok, japonais kidoda. Toke na ngambo ya gauche epai ya mama Chiffre. Mama, conseil nini okopesala bamama oyo bakomi indiscipline na makambo ya sap, mpe iloba nini ya suka ozala yango mpo na émission Savoir Plus? Bon, eloko nakopesa comme conseil eza kino bamama balamuka, surtout basi ya mabala. Boule na bango baselimita kaka comme babala, babala bango, batia bango na palin mpo na bango sape, babosana yango. Mama, ozolamuka inachevé, olali mpe inachevé o te. Comme papa abala ngai, akoki koboya ngai te, mais keba, visibilité toujours, lumière efo ezala toujours na ndako, même libanda. Bamama bolamuka, bamama nyonso bolamuka. Bamama oyo batekaka, boza banki te mpo bobombaka kaka mbongo te. Bosala mpe banke ya forme. Classement eza nécessaire na vie ya mutu. Bakobenga ndoki kaka likolo asali te, hein? Hein? Sont des bourdonnements. Nasengi na bamama nyonso tu balamuka. Soki Saint Esprit atindi olata kola, lata rouge à lèvres, beta mini, beta beta selon esprit. Papa abimi. L'heure akozonga mais akuto toujours achevé, pas inachevé. Okotondisa bilamba ebele na ndako, okoti gambela otondisi fulu na ndako, keba moustique ekotonda na ndako trop. Papa pe akobima libanda ake koluka place lumière ezali. Tolingi ba mama bolamuka, visibilité toujours. Visibilité na ba mama en tout cas bolamuka. Na quartier il faut éclaircissement ezala. Oke wenze éclaircissement, à l'église éclaircissement. Kobule te ke non te na se tenir devant Nzambe na ngai nazalaka salite te. Leko ozobelela pe Nzambe uh, islam babenga Allah ou quoi. Mais il faut ozala pe propre hein? Leko oza propre, bongama pe na kati ya motema no ezala pe propre. Tolingi visibilité libanda, visibilité pe na kati. Merci maman, merci vraiment maman chiffre. Papa na biso na suka lobani ya suka ozala yango pe conseil opesa na ba faux sapeurs oyo bazwa na kombo ya groupe Léopard. Wa maman Huguette Tumba, nakolobela bango kaka na lisese moko. Celui qui voit le mal de loin et qui ne dénonce pas, celui-là c'est un complice. Achevons-le. Ba petio bakotaki sap na fenêtre, tolandi bango ba mbangu, basengi ba pardon, tomokeli bango mawa, baya kota na porte. Donc conseil eza kaka moko, yo oyebi mikolo na motanga Bible ebele, ebele bazotake biso me bazomona te. Po toyebisa bango car Dieu a déclaré Tu ne craindrais ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vend dans le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres. Que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras jamais atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution du méchant. Donc, mikatete, oza léopard, tosambelara. Donc, rien à dire, rien à commenter. Bana Poto, bana Suisse, bana Brazza, Londres, Paris, Allemagne. Toza na bino en cœur, kala mingi te tooniata Panama. Donc rien à dire. Vraiment bravo, merci, merci na groupe Léopard. Nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission Savoir Plus. Je remercie premièrement Jésus-Christ de Nazareth oyo apermettaki makambo eleka boye kitoko et pourquoi pas la yo asimbaki caméra c'est qui était derrière la caméra nabengaki bulle bulle bido bulle bulldozer quoi ye nde asimbi ke makambo ezala kitoko bulle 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 et pourquoi pas la yo Eric monstre na na yo Chris Ngoyi na ke na ngambo na bongo assistante na biso na kombo Laura Laura babi Laura la perle chocolat quoi ye nde azopesa ba salutation mingi pa maître John eh, molongani ya molongani ya, ya mama na nga Micheline babi Laura donc mosenji ya dollar quoi et pourquoi pas na yo mon petit frère propre Ezekiel Mutanjiri nayaka mabe mpo na Coco Madera Coco Madera omoni ba leopard baza donc Coco Madera na otelema na yango donc Coco Madera babi oza la grande combattante na kati ya Bruxelles Coco Madera ingeta ingeta ebongo na yo oyo atika moto alingaka mingi pasteur Héritier Matomene oyo eza ya ba pasteur to eza ya bakolo ba makambo ya basapi bino bomoni kaka nga moko nakoti makambo yango kwa donc bilise wana se donc ocomprendre ke masolo yango maître John mama na nga Micheline bozwa nga mpe nabeti base weston na kanda oyo mama na nga Micheline atindelaki ngai mama ni social merci na oyo otindelaki nga en tout cas nzambe alola pambola bino en tout cas léopard tokabona mwa eloko moko bobeta mwa eloko moko eseplisa maître John na mama Micheline na Suisse merci À connaît pas à demander. Oh Dieu de la sape. Oh Père. C'est vous qui êtes le premier styliste, oh, Père. modéliste, oh, Père. qui n'a pas voulu voir la nudité de l'homme après le péché d'Adam. Oh, Père. Et t'as tué un animal pour nous couvrir. Oh Père. Oh, Père. C'était toi qui donnes le pouvoir par votre propre plaisir. Donne-nous la puissance d'honorer la sape comme notre mère et notre père. Oh, Père. Ne pas trahir cette religion, quelle que soit condition qui nous arrivera. Oh, Père. Ne restez toujours fidèles. Comme un fait japonais qui donne. Oh, Père. Comme un fait mère dans un chiffre. Oh, Père. Comme un fait Maya Maya. Oh, Père. Comme un fait papa chéri. Oh, Père. Comme un fait wifi de Moleka. Oh, Oh Père. Oh, Père. Oh Père. Oh, Père. Pardonne tous ceux qui ne savent pas s'habiller. Oh, Jesus. Tous ceux qui s'habillent à Kato, Louvois, Ngwanju, Itaga, Lac Mouero, Wenja Mwiboulou, Mombele, chez les Papa Bangi. Ils seront crucifiés, lapidés, chassés, dix ans de prison, ni à manger, ni à boire, avec des travaux forcés, sans visite. Nous chassons tous les esprits démoniaques Oh, Père. qui animent les gens pour partir à Gambela. Oh, Père. Quel esprit qui anime les gens pour partir à Wenza Libulu? Quel esprit qui anime les gens pour partir à Zandou? Nous chassons les esprits là. Au nom de Dieu de la SAP, ainsi que nous prions. Amen. À connaît pas, à demander. Maître John, qui t'a créé? Maître John, Maître John, Maître John, Maître John, Maître John, Maître de la code. Maître John, Maître John, toujours c'est la code. Maître John, ouais. Numéro de contact, c'est 089. Notre numéro de contact, c'est 089 63 800 19 à la fin. Je répète, 089 63 800 19 à la fin. Ok. Moussa Ginding, le numéro. Ouais, napesi bacoopérant tout na kini mbote bavrai kinois bana balonga njala malgré la conjoncture toza toujours présent donc bolukanga kaka muzeki ndingu na facebook limero epesaka basheri bakoma owelelanga ekodime bongola motema na bakato na yo keba okozanga lola keba na bashidi na yo keba okozanga lola keba na wenza na yo keba okozanga lola keba Oh père na libulu na yo keba okozanga lola keba yi kongo susi nde maka makambo.